Coucou les amis, les Ariachou. Ah ah. Olimbi, ça va être Ozika. Bonne fête, bonne fête, bonne fête à tous les mamans, bonne fête. Meilleur vœu les mamans. Je la maman à la belle téléphone pour entendre un message. Vous partagez. Les deux élèves, papa, ils élèves au Yinda. Vous venez à faire Bakota, à faire Bakota. Vous partagez. Avec Jésus, tout a changé. Dans ma vie, je le vois, mais j'ai changé. Tout a changé. J'aime qu'il te revoie, et j'aime maman Annabelle. Bon, qu'il y ait YouTube, n'aille pour Oyo Kango. Annabelle Dedo. Voilà, bonsoir, bonsoir, les amis de Ariachou TV. Bonsoir, ba maman Bizaleli. Bonsoir, Toza béni au nom de Jésus-Christ. Vraiment, Nazan et Sengolelo, y'a un abino. Bon, excusez, bisopone, to kotin en retard. Bon, excusez. Soyez bonjour, y'a un abo loba. Ça va? Dis-moi, volume, s'il te plaît. Bonsoir. Ouais, ok. Bonjour yo kabiso. Bonjour kanga, c'est bon. Natala, c'est bonjour yo kanga yi. Ok, nous allons battre la bino. Merci beaucoup, nous allons battre la bino. S'il vous plaît, petit ka benga. Botika benga, pardon. On a juste na présenté bino maman Annabelle. Voyez bien très bien, sauf que erte banda qui est émission, toujours vraiment taille à ko ya ko présenter maman Annabelle té azanani ayachou ayene na page pourquoi ayena e ko partager na ba maman na ba papa pourquoi. Vraiment ba maman, s'il vous plaît, Bon partager mission oyo. Bon benga ba papa, ba papa ba ya batala pour les a part ya ba papa. Les a part ya ba papa, donc lelo maman Annabelle aza wana pour na ko défendre ba papa. Ko défendre c'est trop dur, mais expliquer biso valeur ya ba papa. Na kata ndako eza nini. Donc nde bon mon titre hein. Titre na biso lobi, est-ce qu'une femme peut changer un homme? Est-ce qu'une femme peut changer un homme? Est-ce que le comportement, moi, c'est à quoi qui peut changer mon balinaïe?
Donc, Eza Bongo. Ngai boye, nazan super papa. Et na kouti super papa na moi babizale limo. Est-ce que na kouti ou changé ye? A commandé nga na lingi. Donc, titre na biso Elobi Bongo. Et pour nous mélater, bozo ka voix na ngai, voilà ngai za vraiment bien tisa un peu cassé. Pour to la li retard, li kola ba appel, li kola ba message et tout. Et na la li ka na 12h à lelo, donc on a la mouki ba 17h. Si to bonga mayon to koti retard, place wana vraiment bo excuser biso, nzamba pambola bino. Na présenté bino maman Annabelle. Na présenté bino maman Annabelle. Maman Annabelle aza grande sœur na yeba ye depuis Congo. A sa grande sœur, on a ébattu depuis Congo. Maman Annabelle a dit na matongé. Maman Annabelle a ba novanda na matongé, nga ba novanda na Kasavubu. Donc, to ébané na maman Annabelle depuis Kinshasa RDC, bana Congo. Na pie bino mbote. Na pie bino mbote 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 to ébané na pardon. Oui, bo tia ba kèr, bo partager. Bon tia ba kèr, vraiment, s'il vous plaît, ba maman, bo tindika, ba commentaire et ça va bien, bo tindika. Donc, maman Annabelle, a sa grande tier, nanga na banda ko sepela na couple na bango depuis Congo. Nando sepela ndenge a banda ko se comporte na mariage. Donc, en fait, a sa modèle nanga na mariage, quoi. Nando sepela na ye, na banda ou lula ye, et to ye banane depuis Kinshasa. Et er na ye pe poto. To ikutani lisusu na masolo ya. Na sekseve no mke. E er na bali mama na bet alandinga na ba conseil na ye. Aria mariage ezabo mariage ezabo. Ah. Akome temba ko ambete nga na be mbongo. A chaque fois za obenga na ko pia pia nga ba conseil biso to yebi ke ma jeune fille. E comme ko déranger. Er so mona beninga na zo boyo ya mbanga bia papa ma yino ya mbaite. Ali na ko pia ba conseil tout le temps. Alinga ngaro ko pia ba doa conseil tout le temps na ndo linga siko yamba mama Annabelle na téléphone ti. Et lo resali ke lelo na benge na bino mama Annabelle ezani. Er na zui zemi ya mwana mibale Venicia, bébé na biso Venicia. Er na ke bota Venicia et na perda ki un peu, na perda ki na ndaku. Boye bi ke na na bébé a 1 an, na za bébé msusu ya 3 mois. Donc er na bimi maternité na kutani na face à deux bébés na katanda ezinga mutu nazo ko basu ko zo soin na nga ya nzoto bien ti. Donc ça veut dire mami pesi trop na bana na kipe bana na kipe bana nazo e bate ke fona bambama ya moto il faut na kangali bumu il faut na sala bo il faut na zong sa bo nazo ko kate ko na za ki ngamo na papa et mama na ben nzamba ke toucher motema na ye benga ka mwana na kima ko na ba conseil wana aza na problème. Maman Annabelle a eu benga nga ah ya boti to landi na YouTube boti et tout. Nga bi oui maman Annabelle na boti mais na okoka ta ko nga na room sa te na bandi maman olela. Maman Annabelle na okoka te mukongo e mukongo nga mutu na zola la te migraine e kanina mutu e maman Annabelle a bi kita real. Na za musika na France na ba makambo to za na mwa ba COVID-19 mwenga na ya kuna exacte na ne ba kaninze la. Mais na lingi na aide yo. Oko sala ngo kaka na musika ba mama botia ba kier bo partager. Oza juste présentation maman Annabelle et après bo royo ka emo ninga roloba. Na ninga juste boye ba pourquoi na ye pourquoi na ningi to partager. Et maman Annabelle a aidé nga makasi, abandi ko expliquer nga bamba ma ya moto, sala boye, lia boye, zongisa boye pour ozala toujours à bonne santé, o garder si tout a ina yo et o lela mkongote o bebate. Koka nga lipumu vraiment na liputa nenga expliquer nga franchement na boya ki na bino kokate nazo meka na baka nga ramu ndenge nini mama na be tia video ya la kisinga kanga boy ce ka yakati video yo nyaso na fene kimi e kimi nazo kokate tala nga lipumu ko ibo tala nga bajane ma nazo kokate mama na be nazo kokate mama na pona lipumu na chiki mais pona moto na maya moto ko tia esui bo eti na mtu na sala ki ngo quand même pour papa zaki wana pe aida ki ngai Natali nga na bi ah émission moto sala ki na mois de mai je crois ndet bana pe sa conseil ya ba marié et tout to bengana ki biso nyonso to solo la ngonde ni mo sa ko se comporter na libala e ba ndeko ba benga ki ngai bele pona ko yo ka conseil. En fait, il y a que yo ka conseil quoi. Bon tia ba kier pardon na baba to bazoti na mitou rouge na evite bazoti na mitou rouge pourquoi
Et bon, tiens, ma cœur pour dire que j'ai signalé, s'il vous plaît, ma maman. Et nous dans le bas, tout le monde a dit non. Ma fan à Ariashu TV, ma abonné à Ariashu, ma zaï belé, ma zaï pena besoin d'aide. Na mariage, to bali, to zo ye bateni, ni to rosala, to zo luka conseil. Moutoumso ke obete le conseil, boy, a memia mo libanda. Moutoumso rosenge conseil, boy, a nuke li o problème. Na abi non, c'est mieux, bisto to zo kakara na internet. Mouta, bino nia se goza, boy, bi maman Annabelle, te kamem, to zo zo kamem un plus. Oye, ke se to ye bi se problème, na biso, to royo kango pe libanda, te. Donc, il y a un moment, la belle, na yaki, na yeli bosso, na bisso ni en sort. To partager, oh y'a pe sa kinga. Le lobby non yon se bosse pe, n'a rien à bimi ou aller. Même po, n'a rien à bimi, n'a po y'a bien. N'a bimi, n'a po y'a bien. N'a bimi, n'a po y'a bien. Grâce y'a ma conseil, y'a maman, la belle. Sinon, t'es ceux qui n'a respecté qui m'a y'a moto te. Au moins, n'a maman ou aller bimi, n'a ma po, essaye de voir, moi, ben, kai quoi. Na zo na sabino longite po elongi bolo ba peut-être po na tie maquillage. Y'a un moment, n'a bois kami boye. Yawo mona bwa kami na buki chemise pomo mona tina lipekala na za tema ko pona ba conseil ya mama Annabelle nenge na bambaki maya moto na sokoli maya moto na saleli ba citron na saleli ba aloe vera na saleli ba beurre de karité et denga lelo na bimi na tema ko ya bia ya bia ya bia na kati nzoto na na te ya bia ya propre et za grâce ya mama oya kitoko oyo mama gentil. On a comme la manor benga ye yaya de yaya. Na manor benga bongo po kochi benga kochara koto ya de chambre quoi. Ya kochara mbe tu na ndenga wa jete. Ya mona ye na bino na ye bo boyo kaye na emiso kitoko oyo ye mo konza basungiye poto partager na bino na pesi mama Annabelle maloba bo ye bi deja pourquoi na ye na mama Annabelle bi boso na bisonya sa tozo un plus bisonya. Allez, boyo ka mama Annabelle. Bonsoir, bonsoir, bonsoir. Bonsoir à tous les mamans, bonsoir à tous les papas. Oye bazo landation na popo na lelo. Soyez bénis kolo a pambo la bino. To pambo mina mabota na biso biso na sa tozo mo na tem na biso. To tie mutuna to poser lelo. Est-ce qu'une femme peut changer un homme? Moi j'ai dit oui maman Riasu, par la grâce de Dieu, une femme peut changer un comportement. Ya mobali moko boye. Oyo bato bakokakate donc moi si akoki ko changer to kokota na kati wana to ko développer to zota lisa moi si role na eza nini liboso ya papa na kati ya ndaku et puis to zota lisa papa role na eza nini liboso ya ba maman to zota la mingi to se defanda ka biso moko ba maman biso to sala ka bemission na biso moko ba mate ya kaka ba maman to sala bo to zong sa bo men muta defanda ba papa azate. Lelo maman na belle a pensé na ba papa vraiment tous les papas me respectent. Je vous respecte vraiment beaucoup beaucoup. Je me présente tout d'abord, je suis maman Annabelle Dedo, la femme de papa. Bienvenue Dedo. Pas Dedo. Pas Dedo va bisou na ya go mon ange. Ba mbote na belle sikozali. Na pesi merci na mobal na nga o ya permettre ngai ya ko ya liboso na bino pour na ko partager expérience o yo nzambe a tie kati na ngai. Voilà, donc, tozo salama se kite, tozo sunga moto moko, oya banaki kotambu sa mariage na ena ignorance, toyo ko sunga papa moko, oya komisaki, attitude tope bizale li yamabe, ya komisaki ango eloko ya malam, tope vina ye, ya tous les jours, ya ngwe tindi biso toya ko partage na poko analelo, vraiment soyez béni, poto kota rapide na kata li solo na biso, maman rien moutuneza ya yo. Oui, mon tout n'est pas yangaï, ton nito yé, papa, maman Annabelle. Si une femme peut changer un homme, na kata vie à couple, na biso, est-ce que maman a koki ko changer comportement, ya mobal na yé na kata vie à couple, maman Annabelle? Moi, j'ai dit oui par la grâce des yeux, maman Ariane. Pourquoi? Parce que moi, si moutoua zalaka na clé, y a libala. Moi, si moutoua zalaka na saveur, y a libala. Moi si mutu akomisaka mariage elengi. Moi si mutu akomisaka ndako na ye esengo. Moi si azana nyoso kati na ye, tozana ba qualité, tozana ba quantité, oyo nyoso nzambe a déposé la biso basi. Mobali na kati ya foyer azalo ko la roi, roi vanda kaka na kiti,
azotala na ye makamolo soto ndenge zoleka na kati ya royaume mutazalaka na mosala ya kopesa mitindo eza reine reine atalaka azoti na bana misala yo ko lelo ko sala boye lelo ko kene wenze lelo ko bomanyama lelo ko sala bo donc reine eza maman yango to lobi roi soki aza na comportement ya makasi roi soki aza na comportement oyo ya malamu penda mingi mingi te surtout ba misusu bautaka na ba blessure intérieure akola nango na famille mususu akola bien te ba nyokola ye soit mbanda ya mama ou soit na kopesa exemple na ba papa oyo bazwaka chance ya kobala liboso après ya divorcé aye kokuta na mama pour la deuxième fois akoya kozwa ba comportement oyo anyokwa maki na kon anyokwa maki nango na mosi ya liboso ako rapporter yango na mariage ya mibale pona koloba ke papa perd de confiance na ba mama nyonso tout mama lizalela zola nanga na pokwa na lelo mama lizaleli oza mosi ya makasi en tout cas nga na lobi par la grâce de Dieu toza capable ya ko changer ba comportement ya ba papa poto poto vraiment mingi mingi na ba papa lelo tozo beta lisolo ya ba papa na lingi na sima na likambu ya santé pe soin ya nzoto o etali ba papa mama lizalela ko ko sala nini pona papa azala malamu. Maman, tu as dit pour partager. Nabiso ba maman tu as ki Simba citron, Simba ai, Simba loe vera, Simba beurre de karité pour o meka ko bongisa nzoto. Nga na ikota sa so ba maman, ta muto zo bongisa nzoto. To ye ba to bosa ne loko mo kote ke to bongisa nzoto wana pona ba papa. Alors ta mo zo bongisa nzoto pona ba papa. Soki papa za malamu te, soki papa za maladi, soki papa santé na eza bien te, o sala elo kote. Le contraire est comme me la yo couleur parce que sentiment o ezalaka entre femme et homme ezalaka psychologiquement et outaka na mutu tant yo zo ya na espoir nyo surtout que le lona kokuta na papa le loto ko solo la bien le loto ko sala ma solo na biso ko leka bien le lo papa ko se pensanga o yebo yo kuti papa a failli na mbetu en tout cas mama o kozala démoralisé mama o kozala na kimia te c'est là où équilibre et kota kana kati ya mariage. Mariage est comme ka basculer. Tant que papa santé za malamu te, maman santé za malamu te, bozo bongisa nzoto na bino te et comme ka vraiment na mouvement en fait. Mouvement pendant mariage et ninganaka. Yango maman na bela ekota li sabiso. Biso tozo ki ba formule. Maman tia citron. Maman tia aloe vera. Maman tia huile de coco tia bo. E bongo ba papa to tiki bango wapi. Maman na bela kanisi ba papa na pokwa na yo na yo koyebi sabino. Maman, même produit oyo tozo sale la tokoyo kosungela ngo ba papa. Na tangeli bino toza na citron. Toza na aloe vera. Lelo na za na biloko mingi te. Aloe vera na biso yango yo. Ezate ke toke kosomba gel ya aloe vera. O deja ba tia na kati ya ba bouteille. Toza na beurre de karité na biso. Na ko explique biso pourquoi. Toye lisusu na même aloe vera. Na beurre de karité. Beurre de karité na so yango yo. Bozo mona. Pourquoi na ye nango lisusu na explique biso pona ba papa. Mama bizale. Yozo bongisa nzoto. Bongisa pe nzoto. Ya papa. Na meme biso biloko yo pourquoi. Ba papa ebele, en tout cas, nazo lobela mingi mingi surtout biso ba oyo toza na Europe. Ba papa ebele, souci na kati na banda ku ya ba mariage na biso, baza na problème kaka moko oyo etungisaka bango, oyo ememela kaka mo faiblesse sexuelle eza mal au dos. Ba papa balelaka souvent mal au dos. Bazole la mokongo na balolenge ebele. Tozo sala ba jean-jean, ozo pesa ba papa, tozo sala na soto tozo pesa bango solution zo zo mate. Maman na bela za nganga te, maman na bela za mosali na Nzambe, balobi on donne ce qu'on a. Nazo lobaka ka pe côté ya biso ba fruit na o ya nature. Ya naturel en fait. O Nzamba pambola biso nango, na tindi mutaki na pharmacie te, ake ne konuka kisi moko poisa la soki nini, tozo sa la kablo ko naturel yango nazo expliquer. Ba maman, malodo o yo papa me ale la ka tout le temps na ndako. Aza yango soki soki yo okomi kuna au moins, il va sonner sur ton terre pour yoko. Au salon, au salon, au yoko qui peut nous yoko pour ça et papa. Tant que vous avez papa, vos papa ronflé comme pas possible. Au long, si ma voix, ah chérie, laisse-moi tranquille parce que j'ai mal au dos, je suis trop fatigué. Na travaillé qui mingi na moussala, maman yoko a solution au koko sur ma papa. Ba papa est. To yeli boso na bino papa. Bobo ngisa penzo to na bino. Po biso pe ba mama toza lesengo. Na kou, na vie ya couple. Bénédiction, c'est la canacate, il y a chambre, il y a papa, na maman.
Papa pambola li conjugal na yo, maman pambola li conjugal na yo. Oko pambola li conjugal na yo na fatigue te, oko pambola li conjugal na yo na salité te, oko pambola li conjugal na yo na ba dispute te en fait. Pambola li conjugal na yo, li conjugal fois la béni na maman na papa. Oko pambola li conjugal na yo ndenge nini. Maman na belle ko l'accession aloe vera. Ba mamie belle ba luki biso na maman Riachou, bazo luka ko sala régime. Aloe vera oyo ezape eloko moko ya monene oyo ezo sunga biso pona régime. Bolo batenge neni maman na belle aloe se soma ma régime yemo aza monene. Nga benda na uta miyo to moko ya kosakanate. Donc j'étais tellement maigre, mon mari a prié le Seigneur, aloe Seigneur, je veux que ma femme aya monene. Donc, il y a mon moni mouneno et maman avait la zosim maman et ça la carboza honneur y a papa. Donc, en gana écouta de sa nation parce que ça ma maman aussi va déborder et si va l'équi mouneno et maman avait la zan en mode déjà si va déborder, bazon ka quand même va maigrir maman yozo l'andanga. Naye kosunga papa moko aza li boumou mounene. Papa moko aussi li boumou et déborder, ba maman bisole sotozawa, tout ça la hypocrisie. Toye bibi son surtout papa oya za kalibu mumune ne zizi na ye ko makamukie donc zizi na ye ezonga kana kata libumu e ko makamukie mama po sunga papa obi malibanda te oke ne ko luka biloko ya kolia libanda te toye ko sunga na awa mama kala tozala ki basi ya kongole ba femme bantu tozala ki ba femme de valeur. Tant que vous avez une femme mariée, donc cela veut dire une femme de valeur. Aza moi si on se soumettre à mon bal naïe, na tout et pour tout. Aza moi si oyo, a comporté mon bal naïe, ma défaut et mon bal naïe, et pourquoi ma qualité et pas naïe. Et réunion sur mon bal naïe, maman bantou, maman bizaleli, a kobomba yango. Maintenant, le lot tala tobimi di banda ya moka, ba maman va perdre des pédales. Ba maman va perdre valeur na bango va perdre valeur na bango va perdre respect à ba papa et surtout ce qu'a sentir déjà que papa za na défaut moko boye surtout etali na vie conjugale na bango c'est fini maman comme un politi awa a ko respecter ce sous papa te a ko lobanae quand il veut a ko lobanae na tonyo na tonalité ne soto ko zala nango oyo nyo soto ko linga a ko lobana papa parce que papa zo se sentir je suis faible ce qui dans le binati ka mosi na ngaya kende c'est fini je suis outil. Ah, les le problème ne sont pas comment pour régler dans les réseaux sociaux. Azo bang azo ta l'entourage nanga. Ba yemi kena mosi nanga to zalaka bien. To se kaka to viva ka bien. Les le so ba moni so to kabwani so ne ko zalaka nga to sa ni. To vanda ka bokon ko sa mo camouflage na ndaku. Bozo sa samba na miso batu. Ba to ba mona lokola ko viva ka bien boza heureux, heureuse. Nous o ka mensonge. Bozo mi ko sa entre vous. So ki beaucoup tani na chambre, sika beaucoup tani na mi balé. Pou na nyao. Bo bandika ka longbela nga kuna. A ko ta la ngate. O ya la la ka tie lo minamir. O ya baluka tali mu kongo. Moi, je ne sais pas si je suis dérangé, je suis salaké, je suis séparé ambiance et je suis en couple avec Bino et je suis mal à monter. Ba maman, je ne sais pas si aloe vera pourquoi. Papa, il y a une faiblesse sexuelle, il y a un mal au dos. Oyo mukongo sala kaye passe tout le temps. Papa, il y a combien déjà de boumounene awa, zizi na ye zongi na kati. Maman, na la kisi biso amo. Le même méthode où on a tché de tché de l'an à YouTube, na Annabelle Dedo TV, na ou tché na Ariachou TV, même méthode où on a consacré la papa, zoa gel ya aloe vera, ou tché yango na mixer maman, ou mixe yango très bien. Ou mixe yango très bien maman, tché yango na bol ya propre, maman bizale za kamonsi ya propre. Sombe la maman, sombe la papa bol moko ya propre, sombe yango, ozui gel wana, ozui vert ya mai. Ozui vert ya mai, otseli papa aloe vera wana na kati ya vert. Okoko otchata demi vert, maman pardon, l'accent vert wana. Okoki kocha aloe vera wana na mesure oyo. Otse aloe vera na vert. Ozui mai muke obakisi, ekoki ko matatati awa ba mama. J'espère bozo mon amour. O tourne yango. Chaque matin ava papa kende musala. Il faut avoir un verre et aloe vera. Nama il est mwana amela yango. Papa, okope sa maman na belle raison. So que vous avez la verre et aloe vera, on a chaque temps. Surtout, na ba papa, ou bazar la problème, il y a poids.
Ma papa aussi va comme miner. Azo mona ke nazana tant ko ça la sporté. Nazana besoin na konda. Maman réchou na ça la ndenge ni. Li bu mosé comme ngana makolo. Moyena se pesa ma mezate. Moye maman za la satisfaite et zate. Papa zo ver ya le verra na yo. Chaque matin au meli yango avoke de musala. Ato ko ke musala to ko ke musala te. Mela yango cha mai. Donc maman na belle na ko ki okata yo. J'ai la le verra et za la bololo. Aloe vera za amer donc za bololo ba maman na soto ba yebinga na Facebook maman Annabelle na bande ko pesa ba conseil na bisona bande ko benga ngo aloe vera pourquoi na bande ko benga ngo aloe vera parce que conseil eza eloko moko za la ka costo eza kilo eza eloko ya bololo mutu no soto te ayamba ka conseil na motema ya kokita mutu msuto ko ko conseiller ayo ka ngo bololo na motema sepelite a fâché na epe bokabwani mais mutu msuto ko ko ndima bololo wana mais ayambika même guérison oyo bololo wana memelie yango na kané ko benga conseil na biso aloe vera aloe vera za la ka mer. Papa kanga mimi, yon tozo lingo kimisa libumu, yon zo lingo kimisa pua, tia aloe vera na verna yo, tia mai mela na tongo. Na po kwa soko uti musalo ye, mama servi yo repa na yo, osili si ko lia, openi o se repose. Tango zo lingo keko matanambetu, zo le susu ver moko yambi aloe vera, mela. Papa sala kaka bongo panda un mois, oko per gata 10 kilo, libumu wana ne sote ko kene. Et ça la bino ba mama bozola nanga ba wo bazala besoin ya ko perdre aloe vera kanga mutema nga na mona ka tin internet bobeta mata internet ko mona ba misusu pena ba jeune fille o ezo ka pena perdre o mona bimisi musuni ya aloe vera aduni yango alie preuve ane ke mama rien alia ka aloe vera bimisi musuni wana atafuna ngo penza ameli donc muto ya zo luka guérison atuna ka te guni neza na ka te loko yo nga na zo zula na zo linga na zo la lubiko papa yo mtolela ka malodo soko mela ka verre o komi ko mela verre ya aloe vera chaque matin chaque soir o kolela ka lisusu passe na mukongote d'ailleurs komi sa ka nzoto très active o koko mama kasi o kosala musala no na makasi nyonso vraiment kozala na ba fatigue te ba migraine wana ba mal ba mal à la tête e kozala lisusu te. Donc voilà, na si su ko expliquer tout seul comme ya aloe vera, mama sale la papa aloe vera pe sa yi. Ce pareil ndenge to solola ka, sale la papa jonjam, amela ka ngolo ko la ji. Nous sommes de congolaises. Biso ba mama congolaise to yebi soko servir papa na table, faut me mele soit mai soit bière, soit jus. Mais nga na vandi mama Rianne, nga na vandi na ba ivoirienne, na vandi na ba tabikolo. Jamais comme on a moi si abicolo a servi moi si n'ai biloko a servi mon bali n'ai biloko na mesa alia après na si mazui ji ou bien bière a pessié jamais en tout cas ba mama bizale ngo chanon baker ba mama bizale na zoti ne la biso te moko na zoti ne so mona groupe na biso to créer ba mama bocha baker te wana esa bololo me ba melaka ngo ko tsa décarer à sucre il faut faire ça la mouki. Te wana bandeko ya bikolo ba bandeko ba malien ba ivoirien muto balakisa nga yango ba mama ba ivoirien bazana te wana ba tisa kango après savoir manger ba papa bazonga toujours tard tango zo lia biloko zana libumu na pokwa wana okozwa te wana otokisi yango fo lukata mwani ni moko tosale la ba te wana ya bien ba termuso ono tokisi yango oteli papa demi vert ozwi na sikre ote yango. Donc mbala sima toko somba te wana toko lakisango ba mama. Ba mama bizale na kata group na wakanga ngo foto na botinde la biso ango ba oye ba zoluka ba papa ba perdre kilo eza toujours ezo kontinye pour la sante. Te wana ba te kaka yango pa ba mvunzi ba te kaka ngo na ba magazin ya ba chinois ba te kaka yango partout si tu mingi mingi ba chinois. Donc tango moko mwona de ala ekri na mwe kozala eza ba ekri ya ba chinois. Bokozo ngwe sika kaka tozo luka biso ba mama tozo ke koluka kirkima ba peso oke koluka ba kirkima wana eza na te wana bate kaka wana na kolaksa mo eza na ngote moko ya mabete bande ko na biso wana miel na kacha te miel non miel te ko tsa miel te parce que eza na bololo moko ko mpa possible soko te miel
maman, miel de dosaka déjà et dosaka poison. Hein? Mm-hmm. Miel de dosaka poison et il y a quoi faiblir poison dans notre moto. Donc il bololo on a tous un angoisse. Je suis quoi tiens miel, miel est pour mon bololo on a. Donc il faut tirer des carrés à sucre. À comme les gens qui vont dans mon goût à sucre on a mais en même temps bololo on est comme ça là. Européen c'est quand même ma casse à comme les gens. Bah tiens oh bah ils vont rien bah mais là pour n'importe quoi. Pour n'importe quoi on va pas faire ma casse. Maman on a des lasagnes angoisse. Nazanango, ce qui est aussi ici à ma maman bizaleli, na robin ma papa bizaleli. A quand elle a vu son photo, a tinda yango na go tinda yango na groupe. Ba maman na soba pambo la manate wana, ba papa baza la bonne santé. Mouta pesa nga te wana ivoirien na loba na nga maman. O moni te o yango sa la gabi soto sa toujours très active. Yango moto sa kaka makasi boui. Ozo moni ivoirien na zo sa la trois travail de travail à l'embarate. Amelia, tu reposter te wana na Facebook. Na Facebook. Tu retiens yango na Facebook. Voilà. So ki ba tinda nga photo, tu retiens yango na Facebook maman. Likambuya te wana ezo sunga biso pareil que aloe vera. Donc ba mama bobi misa ba papa na kati ya ba ji. Ji eza malamu te ezo memela ba papa ba faiblesse sexuelle. Tant que sikre ezo kota mingi na nzoto okomo na mikola la longue koluke la papa ba problème. Et koluke la papa ba problème. So ki yo mama zola nanga papa za deja na tai na ya bien, aza na nzoto mikie, gloire à Dieu. Mais sunga quand même na aloe vera pour na kote misa ka mukongo. So ki siko e papa za na tai, okoko pesa ka ya aloe vera wana chaque jour te. Na samé na koko melangota une fois. Po e kondi sa ka oko ya voli mousa e pama. Famine eba oya ope de londo ki pa mouzo nyoko la mwana na bango. Don ne tinga papa azan zoto mikie. So ki la mina pesa ya aloe vera na pesa ke une fois. Une fois na mwa. Même pas na semen, une fois na mwa. Parce que na bi ke za ka bololo e ke ne kosunga ka meme soanye ta mikongo na ye azan zoto makasi. To le ki explication na biso wana ba mama j'espère. Bozo la nanga bien. Ba mama bizale li mote li sou sou bakier na bino. Po ya bino moko bo yebi o yeza pinda ya. Ya kati ebe ta manakata group. Deja na pesa ki bison sotou. Voice kuna na yubi ba mama na ke koloba. Me o ye tanga mike. Ba na nabiso ba koko la na wana lini awate. Na gozo nga koya wo pesa manakata group. Mama. Melange o yoto sala ki ya aloe vera na ber de karité. Ba mama ba kota ki na chaîne ya mama. Ariashu TV. Ba oye ba kota ki na Annabelle Dedo TV, ba moni melange wana nengi mama Annabelle asali yango. Na lina ye biso mama koza l'ingratite. Loko lo zo bongisa nzoto na yo bongisa pe nzoto a papa. Kaka le même aloe vera wano sala ki. Mama ko oko longola mo parti ndambo. Ote yango na bol moko ya propre boye. Garde yango na frigo ko tiyango congélateur te. Tiyango ya na frigo po na papa. E ko sunga papa mingi po na nzoto na bango ya bana mibali. Oye na zolo ba. Ba papa ou bazaka surtout li bumumu nene zizi na ye zonga na kati ber de karte wana e kosunga papa ya mingi et puis e kosunga nzoto na ye ya mobali pou garder toujours force nango tozo lobela toujours li kamuya aloe vera na ber de karte ber de karte na aloe vera ezak très efficace na nzoto na biso mama na bela loba ki mama ko kozo aloe vera ati yango likolo ya basen na ye. Pour basse na yeza la toujours en forme. Bozo mon angai, na bandeli sou mère de 6 enfants, maman Annabelle. Donc na Melissa Kabana ti na âge ya 2 ans. Ba oyo ba yebi. Moi mon mari alingaka jamais na ti ka bo Melissa mon na 1 an ou soit na azana na ba une année na ba 5 mois de colo, pas mon bal langue pour les gâter ça passe pas. Donc yé alinaka toujours Melissa mon na libele. Si yé moko pena wo ni mai o tsana lo e vera mai ya moto mai malili. Mai ya malili mama mai ya moto te zono ka mai na na mulangi na biso ka normal. Ba milangi eso to zaka na ngoya ba oni. Voilà, o tie yango kaka ko tie ko le kisate. Fo tie yango ka pesa lo mo mouvement o balola. En fait ka melango rapide e leka. Mai eza la mingi te mama lo e vera de to zana ngo besoin. Na nzoto ko mai papa melanga na yango mi kolonya sotu. Donc to koma ki na place ya nazoloba aloe vera po na nzoto ya ba papa pati wana obiso to sala ki ya mélange aloe vera na ber de karité et ko sunga nzoto ya papa ezala toujours na force kaka ne mama lo, mama na bela lo ki ko tia ngona bassin sen na yo ezala toujours makasi ber de karité po na ko boti sango ko sala ki ezala toujours na misuni pardon mama na bela na kati yo mke. Et ba maman o ba koti siko e ba ebite pati aloe vera wana na ber de karité maman na bela sala ki eza pona nini na nzoto abasi pati wana eza na chaîne ya Ariashu TV
et na chaîne ya maman Annabelle Dedo TV. Pati wana sala ki eza trop bien na nzoto na biso basi ezong sarango mukie et ber de karité et ça la rapo monsuni ya nzoto na biso basi et bota. Voilà. Et bota ya monsuni et aloe vera et ça la e kondisango. Eza la ferme. Eza la ferme, eza la makasi, eza la elemba lemba te. Pondé to bota raba na omona to perda ka beauté quoi élastique voilà élastique on est perda ka yango asela biso de mélange ya aloe vera na beurre de karité donc yango expliqué que ce qui maman tient et qu'on soigne maman et récupère aussi elle au papa na même formule voilà merci beaucoup maman Ariane pour l'intervention na yo tozo continuer ba maman to meki ko expliquer ko sunga ba papa. Ma maman belé va benga kibiso mususu azolo ba akomi ko dégoûter mariage na ye parce que papa komi trop libumu munene. Maman alobi papa libumu ye munene alingé na ye lisusu te. Ezo pesa pe ba papa passe tant mazo mona déjà komi ndengwana. Ba papa mususu bazo benga maman Ariane. Eza ndeni pona sentir. Ngana zolo ka sentir po libumu ko na papa. Lata ceinture ya maman Ariane azo teka. Pa ko la vix confort na libumu. Kozanga te komelisa ver komela ver na yo ya aloe vera okobenga na libumuana ekokende pasi na mukongo ekobana susu ko deranger yo mingi mingi te et puis zo tono ekokoma so ki mtazo mela kisi est-ce que koki omela aloe vera non okoki kosanisa jamais okoki jamais kosanisa kisi wana na aloe vera eza déconseillé en fait en tout cas maman Ariane na linga kota sikoyo. Na li solo na biso to lobi est-ce qu'une femme peut changer un homme pour na ba question et poser la biso mon ok to ko tanga ba question na suka et puis to ko répondre ba mama groupe ba mama bisaleli oye bocha ba cœur to ko ti siko na li solo na biso une femme peut changer un homme pourquoi to loba ki ne bandeli mama za na clé ya makamunyo surtout mama ko ta ka bisaleli ya mabe ya mobali te mama za mwasi oye za ka motema na se. Maman zalaka muto ya zalaka ya kokita. Papa koko zala muto ya zala ya zala brital. Me maman zala muto oyo, azana ba metodi pe ba kapasite, oyo papa tchak on zambe ya tchakati na ye, akokiko kitisa mute ma mobali na ye, na kimia. Okoko zala mobali oyo ya zala insolon. Akate la kakate la kaba mangala, alobaka alobaka mingi, abetisaka baninga mabaku, swati yomoko mama. Mama yoko huko kota na jeya papate, soki papa tomboki ngape fona tomboka, papa soka kate nga ngala, ngape na kukate la heli ngala, ngape na zamu na mama na biso, babota nga na nzetete na zana bapara, ugola kisanga nini, na zamu siki toko lugola mama Ariane na mama Annabelle, kukusala nge loko te, no. Mama bizale la se comporta ka bongo te. Bizale li ya mama ya mwe zongi sa ka papa na ndaku. Oza kapable soki papa bimaki. Ozongi se ena ndaku par rapport ya ba comportement na yo. Po na nini mama Ariane? Na lobi bongo pourquoi? Eza na ba papa misusu oye si. A dégoûté na ye mama bima na ndaku. Pourquoi? Likolo ya ba mauvais comportement. Mama zaka toujours na ba mangala mabe. Papa ye moko mangala mabe. Epayi. E compréhension ba yoka na kate makamoyo sa tout. Mama bizale lo azola na mana pokwa na lelo. Alinga bongisa ndaku na ye. Mama bizale la zaka mwasi ya mabolongo na se. Ba lobi derrière tout esprit. Derrière tout comportement. Ya un esprit. Donc esprit non se te zala ka compagnie. Donc, comportement, c'est la ka accompagné na esprit mon koboy. Moi si ya libala za la ka moi si ya mabolongo yinda. Ata to zolo ba pakola ki okuma. Ki okime go memela otentir bien sûr, mais moi ça mabolongo yinda, eza moi so ya bonde la kapona libota na ye. Eza moi so ya bonde la kapona famille na ye. Tango zo bonde la le même temps ko bonde la pepo na comportement to pe caractère moko ya mabeto ya malamute o ese pesa ka yote papa za la kanango mama za na capacité ne sota ko pi ko changer papa pona nini c'est pour cela baloba na biso femme soyez soumise femme o ya za na soumission kati na ye soumission ko pi ko changer comportement ya mabe ya papa. Ce qui papa se comporte comme bébé, maman osa toujours ya kokita. Maman osa toujours attendre mater le papa pardonne moi. Maman osa toujours papa ta zolo ba mabé okiti si mutuna se ozotangisa maya misu. Papa wana Saint-Esprit alinga alinga te moto ya kota kana mitema ya bato abongolaka mitema ya libanga ya ekenze akobuka motema ya papa ya ndenge wana akobongwa na ko changer.
Maman bizale la sala ka deba pa mapa mana papa te ye kuna zolo ba yo pe koto yo. Ozo lo ozo lanse. Toza kanabiso pe lokola ba dongo dongo mama. Soki ka ba niki yo moko tala sunya so sembwa mi. Donc ko koka même pas. To ye ko zo comportement ya mindele te yo ko lata na Europe. To perdre respect ya ba papa. Ba papa bazan li sou na respecte na kati ya mboka na biso. Pourquoi? Parce que moi si ya zan autorisation, awa ba pesa ye pouvoir, awa soka lobi, mounela zan asimana ye, ya zwa kambongo, bako bimisa papa bako tchaye li banda mama, ozana bila keli mabe. Ozana bila keli mabe, tu es une femme insensée, o renversa kanda kuna yo. Mama o ya koma kana pouen penza ki yo, papa va soigner, y'a pas lobby, na y'a beti le kofi. Y'a pas beti, papa fini, y'a pas fini. Avec les pengrimbi, la y'a ko zoye, bati papa libanda. Maman zana bila kel mabe. O koko ma kotanga ba papa nandaku. O koko ma kotanga ba papa nandaku. Ba lobby vaut mieux connaître un démon qu'un ange. Oyo yo, y'a bite. Parce que oh y a toi envie yo libanda azo le banon que maman rien nous a moisi kito quoi maman rien tiens ta deuxième butu na yo avec nagi tiens ma soki deuxième butu na yo azo lula yo parce que zana maboko ya papa lema azo lula yo parce que papa lema azo tayo à l'aise ozo bima na moi t'entire ya bien mukolo ko bima na kati yanda ku wana mama papa wana otalo lisuzuti peut-être ako ya koluka kaka luki yo mosaline amour pour une fois asim nemze la kiyia. Asim nye mzela keyi. Respect ya mwasi, eza mwoso ya zana mobali na ye, oyo mobali a respetaka ye, oyo pe mwasa respetaka mobali na ye. Respect za liwana, donc, tope sa nango reciproquement, na kati ya libala. Mama ko perde pedali te, mune la ko sabi sote, nous sommes des bantous mama. Zongi sa respect oyo bungi sa ki epa ya papa. Yango wane bimise na banganga. Yango wana ebungi sa ye horaire ya musala. Papa ki anaga musala si sa kana 17h. Ma koma rozongi lona anda pou 23h. Pourquoi? Parce que bana no baleki ma kelele. Yomo koma mama kelele. Papa za leste nanda pou. Akoma le lo libanda. Soki abandika kozonga aza libanda. Yoka koseka minuti ya. Soka monika ke longanda pou nae. Akanye longloko la likofi ya baya. Ya rambo. Parce qu'il y a des choses à côté de la chantier qui ont manqué de respect. Déjà, il y a tout d'abord, il y a un mot qui pas mot. Au Kenya qui pas banane. Au Sala qui boit. Au Zongi qui boit. Maman, bizarre, la Zarakanase. Maman, quitta. Maman, quitte sa moutée, manayou. Nalini n'a partagé dans le loco moko. Tozo, nous avons changé, papa. Banda, nous avons changé dans le comportement, nayou moko, maman. Changé, maman. Kosa, kana papa souriant, kaka, t'es sota, bimisi, mbongo, boy. Azo pesa yo. Ko sepe la kaka kate po papa zana bozui. Azo la kisa yo no ko pesa papa esembo. Chere, mon amoure, so melanye loko boye. So ko monika papa kombi piako, kombi ko bengi na komone. Dedo, Mike, kongwa chere longwe, po moni aze susne loko te. Mama, mama zala ka mwasi oyo, alinga ka mobali, natango ya pasi, natango ya bisengo, yende babenga ka mama. Tolo mwako zala basi na mabala na biso. Mama to longwa kozala basi to komande ba mama. Parce que mama, azaka mama ya batu nyoso na kati ya ndako. Tango zana ndako na yo, oboti ba na misatu, ye baka kozana ba na katre. Katri ya mafa na yo, mwana libose za papa, bana na yo balanzi. Mama azaka mutu ya mama ya azaka mwasi ya mutema, munene. Oko ganyo papa ndenge nini oye sabi maki libanda zonga mama. Soko yemi deja ma papa kenda kana banganda. Azonga kakara sola masanga. Azonga kaka toujours retard. Kote le melakaye na bitumba na biswana na porta nda kute. Mama mela ba kese wana. Bazela. Bazela pena fwe kota ba mama lelo lelo. Ngana zaka nangamo ba papa. Daya na kote la nangape ba mama te. Poso na wana kote la ba mama. Me mama na bele sa betiza kala. Na mariage na ye. Mena ingana yo yu sa minote ke nazan experience. Ya 20 ans de mariage. Donc so ki na mitiaka toujours. Le mari ont toujours raison. Atanini, ata problème ango zandenge nini. Ata yo mutu basali yo mabe, mobala zaka toujours na raison. To zonga nous sommes des bantous mama. To zape na posa na bango, soki mali le kangi yo, yo kako luka yo zon luka ango za wapi. Me pona ko zongi se le respect. O li li ko pesa ye respect wanate. Non mama, baza ba kwa dote. S'il vous plaît, papa za kwa dote na poko na lelo mama tozo partage. So ki pine togo ki yo, oke go luka ya chelo mpepe. So ki pine na yo, ezongi ya forme, obwa ki siyo lomi na zana tina kwa dote. Non mama. Kitoko ya mwasi eza kati.
Balobi, c'est l'abondance du cœur. C'est l'abondance du cœur qui la bouche parle. Qui la bouche parle. En tout cas, nous avons l'obami qui est ma mère et Yassima. Donc, oh, il y a quatre y a motema, nous avons l'obami qui est ma Kito, il y a moi si Eza y a libanda te. Kito, il y a moi si Eza la kakati. C'est pour cela que la tovane comme on a ma maman a dit, il y a bilong y a ma bébé, on est basi maga ma balle. Basi y a kito, on est basi maga boîte na bar. Maintenant, le contraire fait ça à ma maman. Oza kito, kito, on a fait ou ta na kati. Kito qu'on a yo fait banana na respect, na considération, na mobali na yo. Kito qu'on a yo, faut ezala moi soeur, faut ezala na soumission devant son mari. Quelle que soit faiblesse na ye, quel que soit manque y a besoin na ye, zoye na qualité et non na quantité. Koza mobali na yo ko adote mama, biso ba mama toza libanda, to abize. Nana yo maman na belle te yo ko sala nana yo na poko na lona maman réachou to rebi photo arrêter non to me kanon ko arrêter hémorragie oyo o vandika bon internet tu ne va papa la diveste à pembe to arrêter ngon nan maman ava o le kana internet to ke ne ko condamner papa bali na Congo zonga kati na yo mitala papa bimi libanda po na nini a tromper nga po na nini est-ce que na respecta ka été est-ce que azala ka satisfait. Est-ce que c'est posé non ma question yo moko? So ko moni ko za na erreur wana te. Ko me ma papa na internet dit maman. Zonga na mabolongo. Babi quand la femme fléchit ses genoux, c'est très dangereux pour la nation. Moi si tant zo bonde les alaka très très dangereux. Tant ou moi ça zo zo ba déclaration que Seigneur, je vais ça, je vais ceci. Monte ko ki ko pela na mboka. Moi, ça, ça va être très dangereux. Bible, ça veut dire que les à moi aussi, les bons de l'inzambe, à Yanolaka, na précipitation. Yango nzamba Yanolaka, ma kasi. Maman va tomber dans le condamné, ma papa na biso, va se tromper biso. A kenda kalibanda, a sala kaboyazon sa kaboye. Ta la monoko na yo. Bible, ça veut dire de parler. Tournez langue na yo 7 fois. Maman na belle, yo, na pokwa na lelo. Maman, soko mitali kati na yo. Ozo se reproche na rien. O respecta ka mobali na yo, azala ka satisfait. So ka za na besoin na yo, ozala ka wana. Ozo sungaye na ba besoin na ye nyon sotou. Maman, natango ya mabe, ato ke kokuta ye likolo ya mwasi. Oko zoye na liboko bozongi na ye na ndako. So ki ba tumi ato na porta ndako, o mobali na yo, eh, okange na kato tel, azala ki nangaye. Boyo kisi kamikazi wana, lingata kota na fayena binu sunu. Maman bizale la zalaka na se mama. Mboko yo toza na so papa ya to ya ki toko leka. Pourquoi toko ya ko adopte ba comportement weze ya malamute. Lele koma la plupart. Ya ba toazo bela ba AVC na mboka ya Europe. Eza ba papa. Ba papa ba AVC eleki. Po na nini mama ozo se comporte mal. A bombi choc, a bombi choc, a bombi douleur, a bombi douleur. Lobi kaka soki azo tambola na ana ye. So ka puta ni ka atambola na ANC. Non non. Atambola ka na AVC. Azo tambola na AV. So ki ka maman ni ki ese. Papa ka boni mupanzi. Maman, nous sommes des bantous. To zonge la bizale na biso. Maman comportement na ya malamu nde kozong sa papa na ndako. Ko soa ni sa yete mute kozong sa ye normal. Ba dispute na yote mute kotin na ya changer. Qui est polité, c'est na yote nde kotinda ye. Azonga mobali kitoko, mobali malamu na kata foye. Non, maman. Mobali a mouki azala kate. Azala mouki, azala moukuse, azala mounene, azala moulaye. Tant que on dima ye yo la la kanase. Yena matela ka oli kolo, kombo na ye mobali. Ozana duwa ya kope sa ye respect. Maman, tamu kolo moko te. Papa kope sa ka yo bebe na li mou yo mateli ye na li kolo. So que comme on a ma seke za kanon ba jeta moke to ume ya na biso pete nzamba pesa ka makasi kwa bango. Iya ko za likolo na wata panda ata panda yini abita ole mana yete. Me yo so ba matiso ka likolo boy. De mi je zebe lokonga lokola mbwa o kita. Pona kola kisa ke mama kita zala toujours na se. Mobali aza roi, mukolo nino so benga ka mobali na yo roi. Rien na tele maka jamais na dispute na roi devant les gens. Règne à tele maka jamais na roi dispute ngoso ya bana na ye. Règne à kenaka ko reprocher roi toujours na kati ya chambre.
Règne avant d'être un roi, c'est comme si roi Azambo Bali Oyo, Aleki mi Bali n'y a surtout na bonté, na mokili. Yo maman zo l'angangaye. Onga na sa na mobali na gaza kabunene. Azambo kouse, Azambo boye, komi sango kalite na yo. Et comme ma penda arme, mon boy ya amour Oyo ninge liye. Parce que ce qu'on m'a dit, il y a des papa, il y lâché des maman qui ont été on a mon mounene, il y a des mounene, il y a des tablettes de chocolat. Tablette au chocolat, bango na le akomi ba aventurier. Oko kende boye mama ko kene no wapi et oko mazweli yo azuna mwana. Biso mutu tozolela. Mama soko ki disi mutu motema na yo na se. Mama ozi soumission au lati. Ba ta tablette au chocolat no ko mona bango te. Boli misanga boko excuser nga mama. Boko excuser nga ba papa so boza na ligne. Nga penda mama na bende na zabo. Mubali na ngale ki mibali nyo so mukili na kimbinga. Pas souvenir la nenga ka tozaka awo alekinga la awo mobana nga nenga za wana aza costo ko le kamibali nyoso to mobana nga nenga za ko c'est un bel homme plus que tous les hommes du monde donc il n'a tellement rappelé mon so talebo na kimga na pese moins mais na zolama e moye moko mona leka ki di baboye donc na za rappelé na vande msusu na bana boye na fanika nga mona e chérie je t'aime maman mbula nino yo so sala ka ngwe papa. Mukolo ni lo so pesa ka ya te sengo wana bandeko. Soko avanda kina telekomande na salon, nandenga komi lalela. Nandenga komi ronfele, kwa yabina dongole. O singi de lo zongina. O zongina shango tiki ya tika lo lala. A pesa nga pina kanda. Papa, mama yo zola nanga, zongi sa bolingo. Kanisa premier amour. Mukolo papa wana yeki saka o, petit o monde oza boye. O se pesa nga na lela yo fo. Kanisa soko ba bien wana yo kaka na kati wana. Zongi sango lelo na mariage na yo. Ndengo zola na mama na beli. Zongi sango lelo na mariage na yo. Mariage ba renouvela la kango di jour au jour. Di jour au jour. Koti kate li bala na yo enuna. Kelke so zana 50 ans. Kelke so koki 60 ans. Koti ka mariage na yo enuna. Te. Pesa ka papa toujours est sengo. Pesa ka toujours papa est lengi. Mukolo ya lingaka na yo mama riachu je t'aime. Ah, maman, Riachou, tu es ma femme. Tu es la femme de ma vie. Moi, yéyé, yé, wana yo kaka na nzoto wana. Zongi se lango papa lelo. Zongi se lango papa lelo. To pesa ba papa se mwe. Non, jamais to pesa ba mwe ba AVC. Zongi se la papa amour. Yo ninga kaka ba yemi sa yo bébé, je t'aime. Jamais yo zongi se la papa, je t'aime. Soka lo mino ka, je t'aime, kangi zolo. Na mounoko, na solo, na zolo banana, je t'aime. Wana nyo sona misu, e kuma kota la mobali ya Madeleine. Njoko wana misu, nono sote kuma kota la mobali ya Filo. Mobali ya Filo, azana tole vimba, hein? Azana tablette. Okuma kota la, c'est un bon nom, hein? Mobali kitoko, hein? Fale kuta zwa nakanga. Nga kutu mnaleki Filo na kitoko, bongisa ya yo, mama. Bongisa ya yo. Bongisa ya yo. Soka nina kuma libumupla loka mobali ya Filo. Sungaye na lue vera. Sommele e sentire pa mama e riachou. La ti sa ye. Yo moko lo ba mama. Papa nga mou na zwe mwa charge. Na ko maso penda vix. Masse e vix. O sili si chéri. Tchana benda. Kanga sentire. Benda. La la na mou chéri. O sa le lo rote. Zongi sa ye lo ko la mou ba la Madeleine. Nzamba ko zanga te ko pambola yo. Mama za benediksyo pe meni ya papa. Pourquoi tozo abandonne mi bali na biso. Po na ko anviye ka mi bali ya baninga. Pourquoi tous les autres là où il y a un moment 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 où il y a un moment. Reine na soana kana papa boyete pla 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 pla. Ayi mama kuna he songa kuhere. Royaume kokufa, royaume zanda kuna yo mama. Na bana na yo. Toza na bato bazo zela to pesa bango education nos enfants. Tango zo sala ba dispute, tango zo répondre papa mabe. Ba titine na yo comportement non devant papa. Bana bazo mona. Yeba ka pe bana noto bako kena banda kuna bango ba ko sala pareil, ba ko se comporter pareil. Mama bizaleli, mama zonga na ndaku. Ozo yiba libanda, ozo bimisande valer na yo. Otiki papa na ndaku, misu neko mkobeta pai pai.
Au comme peut capable, au qui peut la comme on va quitter si on peut silip. Na bo pété nyonso. Ba sali no po bazana ngo besoin. Au songi pour tali sur nanda pou pene longi mama. Bozo ka boka ngamba ndoki bando ki bazawa. Ndokeza yo moko. Ndokeza yo moko. Mama bizali la se respecta ka yo ye moko. Silip na yo tout le monde ta za na droit ko mon ango. So comme on y va camarade à papa nanda ko yoka gentesse mino yetia. Netika bango nya sakaka na na zwata bango ba koma yangai. Tango bazo ke ne ba koma tchela. Yango mwa sa na na ndenga panza na kaso ba moni biso. O mona kete pechana tena nga ko zoya tena ba segono ole kai. Ba koma beto lo ba kalikin. E msubu na mtu na yeza te zala pose mama. Mama zala na se. Kitoko na yo eza pona mobali na yo. Kitoko na yo zapona ba kamarade mobali na yo te. Kitoko na yo ze ya libanda te. Kitoko na yo fwe zala na kati. Mobali na yo fwe zala ka mutu moko ake na musala ba pesiye koleur. Ba pesiye kanda a travaye ma be na musala. Ifa wele lanzela nda kumbangu na kebete la ana li solo la se mwoshari ya. So ki kaka ba lobi sa te mingi na musala lo kwa lo ba ne mingi te. Azo ya mpangu kuna na kebete ya mwos na nga li solo. Tant que je vais vous montrer comment vous allez faire flambeau. Ma commence avec un mot Amélie Q. Ne vous montrez les hommes mais la AVC. Zala mi ya liboso ya mobali na yo. Zala muta liboso ya maboke ya mobali na yo. Avant mobali na ke kokota na tela tala maboke ba na boseka. Yo mo zala muto ba na boseka na mobali na yo. Mama meme se mon anda kuna yo. Soki yo na papa poza na kimia. Kimia kokota na foyer na yo ya bana na yo ba kozala na kima okobenga na maladi okobenga na division okobenga na totele même mon limo divorce na poka lelo au nom de Jésus mon limo divorce dion c'était la tabiso ba mama congolais totele même na poka na lelo au nom de Jésus mama bisale tcha ba kier le bon nom de Jésus ndala ndala mbili mbili na Yesu to kozala kaka wana. Nami bali na biso tokoza la kaka wana. Papa debe, ngai kaka mbamba na yo. Atoke no tel na kozo wana kiboko mon amour, mon ange toi même tisse. Tozo nganda ku papa. Tozo nganda ku papa toko bongi sa. Ba mama, tolo nga ba delira pamba pamba ba papa bazo souffrir. To simi li kambo ya ba papa, ya ba mama tolo beli bango bizale li koma ba kokoza na ba papa. Mama mta kokoza ya papa. Likambo ya Jean-Jean Boyebi ya koma kosala ya papa zala bien. Tozonge li ba papa mama. Ba papa ya bizale li mabepe bazali. Ba papa ya bizale li mabepe bazali. Ba mama bizale na poko na loba yoki mama na bel mama Rian. Ba lobi bandimi bako change. Bako bomsa. Ya mwana te ba mama bocha bakere. Boko change boko zonga basi malamu. Boko kitali bosa ba papa boko zonga na soumission. Me ba papa ya bizale li mabepe bazali. Papa. Ba blessure intérieure na yo. Oyo kola na mona famille. Oyo kutana na mona ba le passé na yo. Limbisa mona ba tozane na ndako papa ko kiti cela ngote. Parce que yazo azo futa na ye ba poka c'est pour rien. C'est pamba. Azo futa na ye ba poka c'est pour rien. Pas peut-être ko kozala. Ye nzamba kinde yo akoya ko pesa yo sengo. Akoya ko memela yo kimya na kati ya na vie na yo. Mais le coup là, il y a ce coup là, na balé kinzele, ma bébé balé kana, il y a zui kaka baba idée wana, ba pensée wana, ozongi selon mouninga bozova na ina katanda. Tes papa to changer, tes papa to changer. Papa wana tozo luke la bino solution hein. Libu mazaki mounene kita, ota la na Madeleine te libanda. Wana tozo luke la solution zizi ekota ina katé bima, ezonga libanda. Wana madele na zana nuti. Tango komona kake bimi. Okomu ketala bana 18 ya 15 libanda. Bazawa pi bapeti fiyotu fiyotu ba nyonyon. Sa fe tro mal. Mi temo obinu bozaka nango. Yango pe biso ba mama tu zaka nango. Me sache le bien. Mobali nyonso ya lelisa ka mwasi. Vina ye zaka lontate. Mobali nyonso ya lelisa ka mwasi. Vina ye tala ye zaka ka mkuse. Mobali nyonso ya lelisa ka mwasi. Azala ka na benediksyo te na vina ye. Tout d'abord, maman Ariachou, un homme qui a reçu son mariage, c'est un homme qui est dans le monde. Mon balo a reçu un mariage, aza mon balo aza plus riche que les millionnaires. Au coup, vous avez un bon bébé, papa. Au coup, vous avez un ami tout cas. Au coup, vous avez un ami qui dit que vous avez un tabou, vous avez un dengeni. Si vous reçuez un mariage, vous avez un tabou, vous avez zéro. Zéro. Vous avez un jeep, vous avez un petit peu de temps, vous avez un petit peu de temps.
Pourquoi? Parce que au réussir dans le mariage na yoté. Papa pour ça la fière ça la mandou dans la mise soit bateau. J'ai ma femme, j'ai une famille, j'ai nanani nanana. Réussir d'abord mariage na yo. Faut longa na me senga moi si na yo, faut longa confiance ya moi si na yo, faut longa bana na ona kati ya nda. Mon balo ya longi mariage, c'est un homme heureux. Ata liena yeta tata mbola kama kolo. Ne longi na yako zala toujours souriant. Mobalo ya yedi kazoka kimia na kata ndaku na ye. Aza mobalo ya aza plus que millionnaire. Na pesa bisu exemple moko papa. Obimi na nzelo ki kotana na muninga na yo moko. Ozala ki pia kakabeli yo $3,000 mama real. 3,000 kuto ke musikata $1,000. Ozala ki pia kamuninga kabeli yo $1,000. Si quoi le faut longa, pour n'importe quoi, train ou zoba bus, si besoin on en a. Au début, nous avons commencé à méfier sur la voiture, sur la métro. Au moment où nous avons tout eu, keba, pour au début, nous avons $1,000 dans la poche. Au zoba, nous avons ibayo. Au moment où nous avons conduit, nous avons au talamo, ezali, au zoba ici dans la poche. Pour nanini, pour bisu quoi, kenda qui va caber la qui yombongo. Tala de mozole ngi lambongo wana. Mais sans que vous allez qui na yo kaka na un euro na yo na poche. Attaque toi qui va donc tout seul pour soi ou au second va zoa ka seza na moyen ewa sa na moni pareil biso basi na bino papa bozo biso le gola ba $1,000 ba $3,000 ba $5,000 banga ba iba yo mbongo lenga banga invite mutu nyoso tu donc c'est méfier na ba nyoso ba ta pemene na yo po ba ko tout seul le bon côté ba iba yo $1,000 na yo wana to bengi na pokwa ya lelo mwasi. Yuza na mwasi noye kitoko papa, tala nengo ozo neklije na miso batu. Bozo na diskisyo muke, obengi mkilmo mimoani kwa yebisa vangu. Obengi kope noye ya Belgique, obengi kope noye ya France, obengi kope noye ya Allemagne, obengi kope noye ya Angleterre. Nyo soto wana ka pofunda, ba defo ya mwasi na yo. Petita lesi na baye, kwa mai fao mikolo yo, fona luka mwe loko mwogo boye ya bien. Pourquoi pourquoi ko solo la na mama na bobo to so ah chérie mikolo na zo senti yo pendant ngi na santa kote biso ba mama to ta kamisu mo kafu kafu eh na yo père de papa pamba tika na ke ko luka mama ya chou mama riane ngai ko to zo inda papa pena ye bisinga na na kimya nyo so tu alo bi mikolo pena zo ka ngai susu bien te mama ya to sa ndene bon na mama ye mukenza mba pesinga yi mama zona mungwa celle de mère zo mo quantité bon boka na basa mai fande lango. Au fond de la mort pendant une heure, aux élites, mais on est comme la mort en zone tonayo, simoter les mi. Soit qu'on s'y dise, maman, zone mélange à l'œuf, verena, na ber de karité, baka. Soit qu'on s'y dise, wana, zone kaben tim nayo, na citron et kosa la yo, frais. T'as pour que kobongisa wana, papa yo koluka yo prochainement. A kouti on a kito, ah, mère le lon allait bien, maman. Au salinin, et là, tiens, on est dans le kouta moko. Oui, maman, rien pour la côte, n'a qu'à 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 la papa, maman. Li conjugal, eza réciproque. Li conjugal, eza karate, papa, foyo, papa, n'de fois, c'est n'a qu'à maman, zoto. Yéga, fallo, baka, maman, viens, j'ai besoin de toi. Non, maman aussi, aza n'a droit, quoi, y'a sa papa. Viens, j'ai besoin de toi, papa. Maman, pas à la doua, na tongo, wana penandenge za kama lili. Eh, moko zo luka, moko penandenge za kama mati, abenya moko aye moko, de otan mozo simba. Papa, déjà, faut comprendre que maman za na posa nana, mata sa moussala na yu. Li conjugal, eza la ka beni na papa na maman. Li conjugal, eza pas à ko pesa ba mata te, eza pas à ko kata na mangala te, eza pas à ko baluka oe lungu na gauche te, non, maman. Non, papa. Bon, pas mon lit conjugal. Bénédiction, ma vie, c'est où ta kawana. Rapport sexuel, y'a moi, c'est un mobile, c'est une bénédiction. Bénédiction, dans le besaka, y'a pas papa, pas maman, pas un d'apou, hein. Oui, si, pas banana, pour y'a le roi, maman, la belle, maman, rien. Bénédiction, on a des nazo loba. Ce que Bimi dit, pas de commis malédiction. Ok, ko yiba, n'a ce qui n'a jamais marqué, moko, boye, kuna, malédiction. Oke ko yiba na soki na eleni kuna libanda e komi lyo malédiction. Mais na kata ndaku na yo eza bénédiction. Souvent moi j'ai dit maman Rianne, si j'ai besoin de mon mari, na loba chéri bénis moi. Na loba te papa viens j'ai besoin de toi, non, na loba chéri bénis moi.
Donc, ce qu'on le dit, bon, yo, na précipitation, le dit, la reine m'appelle. Au collier, en gopéné, sengo. Au collier, en gopéné, sengo, copambo, la maman. To bongisa, s'il vous plaît. Ba papa, to bongisa, ba caractère, na biso. Ba maman, to bongisa, ba caractère, na biso. Surtout, et là, comment on a une bête à la mot, c'était maman, li kamou yako satisfaire maman, na mbetu. Papa, yo, kangé, le komoko. Sala mo examen de conscience na yo, tant vous voyez balaka na maman na sima, modèle obanaka ko matisa ye nzete, soko kotisaka o continuaka ko matisa ye kakati lelo. Maman zalaki kaka soko silisi na ye, abuka ni loko la biscuit ba buki buki ba tye na mai. Mais lelo koma soko silisi kana maman, ate yon ake souba basani, ake nika bilamba, ake pangusandako, pwa yebi ke eloko moka malonga kuna kutu ezate. A atika na pese kaka silisa. Bozo sala na mama bozo sanga la waga si sa kuna longwa. Rapport sexuel eze loko mo eza laka psychologiquement. Eze loko eza laka na moutou. Consentiment moko yaka na moutou ya papa et yaka na moutou ya mama. Do tan bozo benda na deja bino mi bale. Do bozo boza la concentré. Yon mouna zo kamwa lelo ba mama bizale boza na lini bozo la nanga. Ba papa bozo la nanga lelo. E komi ko kamwa sanga lelo ko mona. Tozo mona ba video le lezo bima, ya mwasi moko songolo pakala, ya mobali moko songolo pakala, abane ko sala rapo na mwasi na ina mobali ne, ache video bazo filmi. Oh, vous allez concentrer, te? Moutoua za ka concentrer si ma telefoni, te? Ata appelle a tata na ye, ata koutou ya patoa ya wako yamba, te? Ata koutou bazo benga ye, ba touti mama na wako na prince, ako tala moko touté. Moutou pena za la ka concentrer pena na air yel kambouana. A cause de mon côté, mon téléphone de bousson est à tala. Donc, faut vous la mounzu na mounzu. Messou et messou. Donc, vous avez tala la peine. Ouais, non, le bon homme, on a dit ça. Messou et messou, penza. Vous avez tala, donc, contempler papa, papa, contempler yo. Maman, t'as un minou, vous sangana, kana, papa, tala, wapi, namir. O tala, ta wapi, maman. Tala, ta yeme longi. Papa tika makamu wakanga misu, tika biloko wana papeza malamu te. Yuza ni kuwele mningo zoka ni misu, tika uza robote, wara mbote papa. Babi yuma na bolingo za wakate, yanke na bolingo pa za wakate. So uza ni kuwele mninga talaka ye. Misu wa mame kwa upati selo makamu susu. Eee, utika wabimisa wa mama libanda sivu ple papa. Obanaka kwa sepesa ye, omelele soki mbonzi mbozi, soki mbonzi. Omelele kwa mkwele mbonzi soki mbonzi mbonzi. Ce qui nini, mukolongo kaka do yela kai na force sa ntike ngana za mobala konzo. Bo komi na ndako fight na fight, febele na febele. E komi ka so komi ko na muninga yo kakande yao. Azota la ka, je suis femme mariée, ba lobe na femme se est soumise, na se soumettre ka. Asa no ki kaka kene, non. Consentiment wana za ka ya deux personnes. Papa yo sepela, ngape mama na sepela. Et puis, bah, gestes, tous les gestes comptent. Nakata bolingo. Tous les gestes comptent. Papa, faut yo kaka posa ya mwasi na yo si kozali. Maman, yo pe faut yo kaka posa ya mobali na yo. Et ça, karate ke faut vanda kawana bando vandela ki maboke na salon. Bando vandela ki téléphone. Bando vandela ki soki di solo. Et surtout, bah, maman Europe, maman. Maman, moka benga nga bi maman na bel tango te ya bi solo bela li kambo. Ba maman va perdre sens, il y a qui responsabilité na bango. Papa za na chambre, il y a za na téléphone na salon. Maman za karabouye. Kuna papa y sa pitle kaka bouna mbeto, azo tala. A kokota air ni. Ye kuna kaka, oye mi Brigitte, eh. A tonga yo koutu Jeannette ite, oh. Ya solo wana, eh mwa ite. Benga na onan yo koti se na lini. Eh, oye mi solo na bite loko onan yo. Eh, mwa ite, eh, ne, ne, ne. Tant que ma cambe ko bébé la bino, boye volvi, ezaka stress a photo mte kosa, walo kouté, maman. Walo kouté ma kasi. Maman, so stress est kangyo, ki peta banana yo. Kata bangota manzaka. Tcha bangota poupete, tala ta souki na bango. Yo, maman, so tambo la mitoa bana salite ya souki. Nyo, so na potama yo, no so zana téléphone. Folu, kanano tala Brigitte, sala kini, na zo msa kini, na internet, kuna nini, ne kaki. Ce que vous voyez, c'est que maman Ariel et maman Annabelle Boy, vous avez béni. Que vous avez fait, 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 maman. Tout changé. Tout changé quand même, les gens vont se faire la vie sauter.
Zamba zo se pene sote se pose la. Ma pa moli na maba nan lemse za de sou soute. Mama tu es une bénédiction pour ton mari. Papa yo sa bénédiction pour na moi si na yo. Metan gozo sa la makamo yo zem ala moute. Boko mi binomi balé. Occasion de chute na katanda boko mi porte d'entrée. Binomi balé moutou bofungo la ka porte na bino. Po bangou na bakota. Mama ti ka er nyon sotou na telefone. Oye die. Basala ki e. Bason gisa ki e. Non. Réseaux sociaux et yébison soto yébi yango. Bato basali yango. Baza na bango ba na zambete. Mais biso bete yo ko profita ta ke ba na zambé. Kaka na réseaux sociaux wana. Tozo ite yon évangile. Mama so koza na lika mabosa la te. Kreye ta ligne de prière lokwa mama Anabelle. Kreye ta ligne de prière. Bo bonde la kata pona bato. Ta pona bino mo kote. Bonde la kata pona ba malade. Kombi bazo koufa na ba hôpital. Kombi baza na ba problème. Mabala kombi za na ba souci. Tango bato bazo yako luka mama Anabelle bo mama. J'ai un petit problème. J'ai un souci. Maman n'a pas la voix, il y a tout bon de la nanou, le bosso. Tout bon de la nanou, nous sommes des humains. Au gros, vous avez un problème de santé. Au gros, vous avez un problème spirituel. Tout traité, bon moto. Tout traité, esprit. Tant que vous avez un mot sur le Xagata, nous avons une prière. Au gros, on atteint un robet avec salité. Au gros, on atteint un coton gâté. Au gros, on atteint un coton avec ou y'a coton avec fertilité. Papa, tout bon dit ça. Donc on misana basi na biso, tous on misako satisfaire basi na biso. So vous vous sentez faillite, mon co papa loba vérité. Bino ne le coûte ton ami na monoko. Baya baya pomba, ba oboka kabino. So qu'on kuna des gens comme nous na faillite, so que papa, maman tu nous, papa mikolo na zo mono bien te olemi le mien. Non hein, non. Ah na za bien, ngai na za en forme. Yo zo le en forme mais muto kota ka kati na yenda zo ebiso que oza le sous fort en forme été. Nzima quand même loba moyen te chéri. Yo pour mon yango hein. Maman, vous avez cassé à relouquer la solution. Maman, vous avez cassé à relouquer la solution. Maman, vous avez cassé à relouquer la solution. Tant que papa l'embaka, tant que maman, comme la faillite, vous partagez à kananani. Vous mettez la kanani li solo na yo. Vous mettez la kanani li kambu na yo. Vous avez cassé à la solution. Ba oye ba yebi bazana lini ba yebi mama na ben. Nga soko yoko lukangelo kwa lukoso na luba. Bon, on va prier. E loko lukoso na luba no ya mwana. So ki to susu kopondi la bonano koze ba keso bo. Eza ki ni. Eza la ki boye. Eza la ki boye. Eza la ki boye. Bon, ok. Togo luka kisi boye. Luka metse. Luka eloko boye. Zongi sa bo poto sa aneto za solution. Paske to yebi. Na ba problem na biso nyoso. Eza la fizikman. Eza la spirituellement. Tozo la kango toujours solution. Excusez-moi na prière. Maman bima na ba fertilité papa zonga opé sa maman bilengi. Ce que maman zo déclaré et comme assiger la dispute. Ce que maman zo déclaré mita la pekati na yo moko. Est-ce que ezaka manenge zalaka et konite? Maman dalina biso eloko moko. To ye ba pe pourquoi eloko nzoto ya ba papa ekondaka? Pourquoi nzoto ya ba papa ekondaka soka za na ina dibumute? Maman yo vana na papa nda kuma me kangele sizo de moi. Toi moi, au peut s'arrêter. Banda a collé mon akata kaleçon. Lélo na kata kaleçon. Lobi na kata kaleçon pendant 2 mois. Yako pimisamo. Eza lobo le lobo a paiement. Hein? Et bimi mou pepe lembi lembi vandika abo monango, eza sou na forme été. C'est parce que lingi ko pesa ye bilé été. Maman pesa ka papa bilé, nde bénédiction na yo. Pambola ka ye maman bizaleli. Senga ka papa béni moi. Papa yo me kuna soli bazo senga yo yako pambola. Kende ko pambola. Tika ba biloka ba macho. Machana. Ah, vraiment ba rata ki biwana. Franchement, je suis très énervé. Yo zolo ba, je suis très énervé. Maman zo bete le ba tourna stream. Ozo mwone yoku tatati. Non, hein. Ba papa misusu, ba ata ba l'atelier maman rien. Ata ba l'atelier, ba robe de nuit zaka transparent wana. Maman za mou ma bele polene na kati. Moi string azo lekela ye. Waga o kindo kitoy. Longwa o kindo, longwa liboso longwa zaki demon. Seke ndoke liboso na yeko lokeza yo mou bal nanga. Ah oui, yon fona dende la yo, lina ke denda wap. Na ko pete lota 4-6. So komen maman keboy. Na singa mabe. Azongi boy, na singa mabe. Papa kama TV, tele ma landa ye. Landa ya zo zelo pa mola ye. To koti mingi na ba distraction ba maman ba papa. To memani na ba futilité. Oko vanda wana mwa sinu zo zelo na chambre. Mo ba na zo zelo na chambre. Bando banda ki li solo ya Jean-Marc kamaradi na yo.
Neni petit ana. Bo souke ne neni. Bo mele ne wapi. Bo kote kine na boti nini. Bo sal kine nini. Respect tate. Moi si ne waza wana zoyoka. Tozo nga batu. Papa yo bongisa, mama pe a bongisa. Papa yo bongisa, mama pe a bongisa. Mama Ariane, est-ce que moutoune ezali, poto komi kokene na souka, toye ba, ba mama bazolo ba nini na kacha nini. Oui, moutoune za, na moni papa mo razo pose ba question. Papa ah, nani, ah. Komo na ye papa nani. Ba tozo tanga ba kombo. Zana mukae. Papa na kanda, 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 parce que papa komi plus de 20, 30 messages. Mm-hmm. Et n'est-ce papa Guillaume a commis conseil conjugal de yo maman maman Annabelle donc voilà papa Guillaume de sousou tu as donné de la dié donné Marie Jeanne alobi mutu musu sorote ya oyaza pembe na yo. Ti aye pembe nanga eza po atea ki na mingi. Pas nazo te ya ma papa. E nazo te ya ma makasi ya hona memiye na publik. Donc, so ki die donne, oye baki nga na be rer, to ye baki nga na makambu, oye ama be oyo yebi, ye baka ke nazo change, parce ke naza pembe ni ya mama Annabelle. Aye o vanda awa pambate, aye o pesa nga conseil, po aye ba isika be rer ezali, tome kako bongisa. Po moutou aza sainte azate. Azate. Moutou nyon soza rana be erreur na vie. Yama ye ko vande si ke erreur eza na changé. Merci na question. Na koko repande papa Dieudonné. Nzamba pa mola yo papa Dieudonné. To sepeli na question na yo. Parce que ko sunga pe mama moka zola nda biso na li. Kaka mama riyami te. O ya koka na vie azate. Na vie to sala nini. To apre na ka toujours. Moutou ya koka na vie azate papa Dieudonné. Yo pende mozana na mutema na yo oyebi kote be erreur na yo ezali. Mama o yaza pembe na yo mama bizaleli. Ayebi pe erreur na ye, faillite na ye, faiblesse na ye eza nini. Eloko biso tozo boya kati na biso na komoti na communauté na biso, tozo vivre mingi na kati ya hypocrisie. Tango moni muninga na kati ya problème, yo misale lokolo za mo santu, mutu wana nda za mutu mabe, mutu wana nde mutu za na ba faiblesse, mutu wana nde za ko faillite, yo za na yo bien. Papa yeba tango zobe ta tolo, ozo zonga sima. Mama tango zobe ta tolo, ozo zonga nde sima. Me muto ya beta ka mukongo, abeta ka kwa kende liboso. Muto ya beta ka mukongo, aza muto yo, akenda ka liboso. Epi muto ya luka ka konsey, aza muto ya luka ka abonga polobi na ye, eza la malamu. Muto ya reje, takape ya boya ka konsey, eza muto yo, atango la loko la ena vege, bazo kondu yena nzete, ba komise liboso ya libulu, ba tiki ye pa zindi. Tango tozolo babo lingo, eloko nini zo prouve ke to lingani. Eloko nini zo lakisa ke papa diye do neyo za muta bo lingo. Eloko go lakisa oza muta bo lingo, soko moni muninga na ona erreur, kokene go tonga ena rezo so sote, kokene go tonga epa madeleni te, kokene go beta lisolo na ena nganda te, yaka koluka ye, tangela ye erreur na ye moko pe na moko, po muningo wana sala nini, abonga. Yo pe muto bako tangelo mabe wana, merci beaucoup papa de donner nzama pambola yo, yamba konsey wana na motema mobimba. Yango na lobaki konsey, eza lokola loe vera, o tozo lo baba papa bamela. Eza la ka bololo, po na kwe mwana motema eza la ka douleur, me soko meli yango, na sima gerize ko sala nini, eko ya. Nzama pambola papa, papa de donner. Papa Alain kaka, na zo mwana, papa zo soit nana basi papa kita mukie kita papa cha, papa kita na cesse pour satisfaire et bongo moi si rôle na e ezanini éducation sexuelle eza donna yote tikela bang hein tikela ba kolo nango ah donc to éviter papa ozo lobela mama tozo lobela ba papa donc ba message me souffle que likolo na mona ba ndeko fâché. Pourquoi ils ont condamné trop ma papa na maman et un rapport sexuel? Parce que ba maman koliana moi si koliana ndoki et ba maman tout ça ba ndoki ba message bon à koma ki bongo et maman za ndoki et tout et basi ba blo au moins papa comment il est papa Denze la pardon papa Alain Kanka papa Alain Kanka nzamba pambola yo papa na lina longolelo komona mutu ya lelo. Domaine, il y a, nini, il y a conjugal. Rapport sexuel. Rapport sexuel.
En tout cas, nga na ye awa pona ko condamner papa mon côté. Le contraire, je suis pour vous. Papa toya ki awa tolobi, est-ce qu'une femme peut changer un homme? Papa, maman Anabelle a écouté ya biso, ba papa a écouté ya pe biso ba maman. Donc tozo lo ba boye. Longola na mutu na yo tout d'abord kolia na mosi kolia na ndoki, non papa. Moi si soka zalaka ndoki. Alingaka bimisawa na mokili yo te. C'est ça. Moi si soka zalaka ndoki. Kaka na hôpital passe alingaka kene ko bimisa yo. Alingaka croiser ma kolona yo, olingaka bimate. Papa poko mana nevo benga moi si ndoki, c'est parce que oza na blessure intérieure moko kati na yo, ozo luke za la traiter. Yo koza la traiter na nini? Foza la na monsieur yo koza la mama bizaleli. Pembeni na yo, oya ko yeba nini oyo yo lingaka, nini oyo yo lingaka te, eloko nino esengeli mama asala pembeni na yo. Yango wana nde kozongisa yo papa, obima na kati ya koler oyo za nango. Mama koki koza la, soki mama za la kandoki. Me papa, molukaka mama te oza la likolo na ye. Mama za mama aza mwasi ya ndoki te. Soko kutana kana mwasi ya ndoki na vina yo. Sa shure bien ke basi nyo sotute baza kama. A ebi si yo papa ale kakalobi mama nazana blessure te. Ah d'accord. Ma papa loko yo zana blessure te. Se ke foto tala yango na problème spirituel. Problème spirituel papa. Muto e papa oyo penda respect taka ba mama. Papa oyo zana respect vraiment ya ba maman. Comme on a basé le rôle à Bissoboye, to telemi di boso, pour nous partager naba papa, naba maman, pour nous le kato bongisa ba erreur ya ba maman ezawapi, ba erreur ya ba papa ezawapi, to bongisa poto za naba kimia, nakati ya mabala na biso, nakati ya ba foyer, vraiment oza moutou oyo, okovi ko réagir boite. Alors bien, moni, trop et pas ba ninga ya moua yé ko akome liyo. Ah, papa, trop wana oyo yo moni, ce n'est pas tout le femme baza pareil. Ce n'est pas tout le femme baza pareil, papa. Na vie, il y a exceptionnel toujours. Exceptionnel, les alaka toujours, papa. Okoko kouta na mwasi, oya zalaka mounoko makasi. Okoko kouta na mwasi moususu, oya zakane mounoko tepa zakana kimia. Okoko kouta na mwasi moususu, zalaka kanda makasi. Okoko kouta na mwasi, zalaka très doux. Pareil, na bino ba papa. Papa, elle a mounoko, a dit spirituellement, ça bien, maman. Eh, hey, elle a mis spirituellement. Elle a bien, elle a bien. Donc, spirituellement, le col, elle a bien. Ok, gloire à Dieu. Continuez comme ça. Donc, et quand on a eu, Tokota, l'ango vraiment bien, papa Alain. Donc, ceux qui vraiment, oh, on a eu le bakaka, et zo la ksake, même maman a katanda pour au respect à kaete. Ouais. Maman a katanda pour déjà, soko bani kopi, mais la respect, ou comme ça, elle est rebelle. Mm-hmm. Première des choses. Ceux qui maman a sa moutou oyo, au pèse sa valeur te, au respect ta kayete, au kokisaka ba besoin na yete, au yeza intime, au yeza lialibanda, au kokom sa ye rebelle, au kokom sa ye insolente, au kokom sa ye impoli. Papa ale landanga bien, soko za mouto au kokom sa ka mwasi na yo ti na niveau te, au yeza la ka satisfait te, na moment na bino, ya rapport sexuel, mwasi yon a kokom e la o chame chananda. Moi, si on a comme là, impoli, il y a sorti, il y a basse, il y a osoloba. Alors, pour toi, comme on a niveau, on a tes papa, il y a bongisa, maman paye à bongisa. Oui, papa Christian, alors, vous en avez raison, et Makambolo, vous en avez raison. Oui, alors, bipé, toutes les femmes sont tous pareilles. Donc, il va signer sur tout ça, car on dégne, mais encore, alors, qu'est-ce qu'il faut? Donc, nous avons dit que biso avons dit que na ba erreur ba papa baza na ba erreur ba maman pe baza na ba erreur. Yango toyeto bongisa. Voilà. Oui, bato ba aussi un numéro à groupe ya maman Anabelle. Numéro à groupe à maman, eza numéro o to tie émission o ya réseau kata. Numéro o eza likolo wana eza numéro ya maman. Bo komela ye a okoti ya bino na groupe. Dans numéro wana ba maman, s'il vous plaît, bo tika otia numéro na bino na ba commentaire. Bo tika otia ba numéro na bino na ba commentaire, se oza ba femme mariée. Et ma chérie, va y aller dans la bino pamba. Ma chérie, va y aller dans la bino pamba. Donc, bonjour numéro, au ezan na émission, ceux qui est kati, au moins un numéro, ezan kota titre. Numéro, on a des boro, comme la maman Anabelle, pour à côté, habite sur un groupe, pour tout partager ensemble.
Voilà, j'espère que tu dit bien, ma papa. Tu pas moi qui n'ai pas de na limi ka na yebisa biso to partager wana soko e bakate la lobi o bande la explication ya berre de karité na aloe vera po na kobela zizi ya ba papa. En tout cas nazo bande explication na biso berre de karité na biso yango yo berre de karité na biso yango yo to moni yango toza na aloe vera na biso yango yo formule nango eza na Ariashu TV na Annabelle Dedo TV okokuta formule nango kuna mélange wana oyo biso to sala ki pona so ba mama yango mama na bela yeko yisa biso lelo mama sala motema boboto la kisa pe papa ki olinga kaye la kisa pe koza na bezo ya nzoto na ye ezala makasi ezala toujours en forme parce que awa malili ezole mbisa ba nzoto ezo komisa ba papa faible ezo komisa ba mama kambwe bele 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 mélange wana kabola yango lukela pe papa moko na yemoko ya mukete la ye ye bisa papa vérité. Maman est malade, moi solo la kana papa. Secret à la kate na kati ya couple. Et là comme monsieur se mimaka mutu mutu na kati ya couple, manque ya vérité. Tant que déjà mensonge, ezo kota na kati ya couple, ezé loko ekoti saka déséquilibre. Tant que yo solo balika moyo, papa ke ko découvrir na simezala ki ko solo te e mimaka déséquilibre na kati ya groupe. Tant que zo mona faillite, na nzoto ya maman, na nzoto ya papa. Kotinda ba camarade na yote ba ya ko reprocher papa que papa et maman rien à lobina biso e mikolo zo tele maté pendeza ya kolala ba ko memela yo mobali na yo ba ko mankelo e ba respect yo maman aussi la valeur mariage c'est que comme déjà ko bima libanda eza libala o esili valeur donc papa maman yo zo landangai tiela papa na moi bol ye bisa papa vérité ah papa hein maman na bela lobi lokwa toza na mboka ya malili kozanga kate soko sokoli zo ngo lokola mafuta na yo ya zizi. Yebisa yangu penda bongo. Moni pati oyo kaye. Pakola mafuta na yo nzoto mobima na nini oyo. Me pati oyo. Soko komi kota zizi na yo. Zoka kabere de karete wana. Chana maboko. Bandako pagola na zizi na yo. Eko sunga yo. Eko sunga yo. Ba malilo ezo ye labiso. Ezo ye labino ba faiblesse sexuelle. Ba malilo ezo kote labino. Ba chalero ezalaka. Papa vanda ye moko panda de mo. Ba kangela ye makolo. E le miseli ye zizi. E kondi seli ye zizi. Bilo kwa nene sote ko zalate. Na zonge li sutu ba mama oye ba boti. Ba mama ba boti to lobaki, ava e kokuta na papa foko zela plus ou mwen, 45 jours ou bien 2 mois. Na 2 mois wana mama, yok zala mote mama la mokoti ka papa bongote. Tango papa zo zela yo, pesa ye ber de karité oyo, mélange na aloe vera. Asi mbaka, asa la kanini, apako la kangona zizi na ye, en fait que azala toujours na forme. Il faut azala toujours makasi, et que son papa parce que azali pamboli na yo mama mama yo poza li pamboli ya papa. OK. Merci beaucoup maman Annabelle to comme elle sonne souka na moni batu bazo poser ma question pour na curcuma. Et curcuma moyena tombole la mabota la ezate pour na ti ceinture. Na ngena la ksa ba mama nyoso bazo en ligne bolinga botala c'est ali pekananga. Bolinga botala c'est ali pekananga. Donc, naza couleur moko na lipe kananga ko banda awa tinasi. Donc, na beta kapati ya curcuma, na lata kango de moutou tina makolo. Et après, na revanda pendant 20 minutes, après na zui benanga, omoni biso batutozo sokola, et pardon, biso batuto parola ma fouta éclaircissante. Oh, to ben na choko, roba tnes paromi, aen ba choko li o choko la ki. Oui, na boy te la parole à ma foute éclaircissante, mais non, tika te posi na kota gina kati. Et ça vraiment conseillé, il faut te la tara, ba masque, ko gome te, ko gome nzoto te, ko tia gomange te, o gome nzoto. Poso ro gome nzoto, ozo perdre, oui, luana po, oui, l'éclaircissante, déjà bon marabiso po, yamon moni to zika ramabo, ko to zo rabatache na elongi. Biso nyo soto eba ete, mais ndeka to lobana Ariashu TV soki oyoki i yaka pe ko yebisa baninga baninga pe ba yeba yango moni na ere no solution ya curcuma et biso to parola mafuta éclaircissante to la ta masque ya curcuma na elongi na maboko na ba genou bo mona ba genou na ngai bo mona ba genou na ma couleur bo mona na ba genou na nga eza même couleur na za na ngona nzoto même couleur eza na fesse na nga même couleur yango yo même couleur na ba coude. Bon, moi, on a une mission. Oh, maman, on a une belle soka qui est. Oh, le bisou, on a une autre yara, ma belle mission en bongo.
Oui, ben mission ngana bino neto sala kae na bwa ki sengle na nga et tout. Voilà mama na bela rozala te po alingi ku terreur te ninga vai na nga awa. Donc alingi même pas na la te sengla pamba, alingi même pas na sala soki nini. Donc toza wana azo ko encadrer nga. Donc ye era ro kende na ye na ba mission na ngande na misana. Moi sengle moi nini bo mona ba kud na nga, bo mona ba genou na nga, bo mona ezakaka curcuma. Donc Lelo super papa a encore sa vidéo wana na Ariashu TV na Annabelle D de Bomona. Biloko nini to sangisi na 4 points au sala masque ya curcuma. Bomona wana Ariashu TV Lelo papa zokita a salango. Botiango même pas ba papa po parola pe ba papa même na ba katikati ya makolo. Surtout na katikati ya makolo mama ndenge sa kabiso mwindu. Na olobate ke nga na zalaika na tin oyo non. Et ça masque me te aidenga parce que biso nyoto to souba ka so soubi un soza pressé moi ba mama tanga ma souba et quitter l'Arabie so souvent au mona et tumba ka même ou toki er toki makasi o makolone zo se frotter boyé et zo zika na katikati ya makolo maintenant masque ya curcuma me te ko aider yo po katikati ya makolo na yo ezala mwindu te ezala na temo ko uniforme te ya bien wale da po na masque ya curcuma. Et batro ba yebite nini comment vidéo maman na belle sala ki aloe vera et pardon aloe vera na berre de karité pour na ko serrer zizi ba mamé belle na yebi ke boza desi pourquoi to tie vidéo wana na YouTube to tie vidéo wana na YouTube ba maman nyo so ba ke ndota la kuna parce que ba pelle na zo ko galisu ko gérer ba clientité pourquoi na yeba te wapi cliente. Ou puis mutu ya berre de karité. Donc on no yambi un mutu na yambi peut-être 500 personnes la journée sur 500 mutu na yambi kaka 20 clients. Nyon so batika liwane za explication comment asserrer corps na epona nini berre de karité na aloe vera. Yango maman na belle alinga sunanga lobi oro souffrir oro perdre clientèle po bato déjà to mona ariacho yambarate ariacho yambarate yambar la clienté. Le contraire na zo yambaba client comme pas possible. Bref, on est le lot dans la lit 12 heures. Donc, mon bain n'a quitté pour que ça m'a matin dans le béto que là là. Donc, on a l'obiti le lot dans la lit à 12h45 minutes. S'il vous plaît. Bon, mon abandon dans l'obit dans la mouka qui tient à l'eau là là à 12h. N'a yambi combien de personnes? N'a solo l'ina combien de personnes? Donc, on a un migraine et comme un salon et tout. N'a qu'un téléphone dans la lit. Y'a un autre tiers vidéo ni on son Ariashu TV. N'a place au yon explication. Talon na Ariashu TV au roman en haut du début à la fin n'a expliqué n'a n'a sali n'a pas chassé n'a n'a tiré n'a katia bagan bon roman en haut kuna même pour la curcuma bateau barbeng abso pour la curcuma bon t'as la vidéo papa zotia siko bon kende kotia bon roman en gamo on a lati masque en haut bon roman en maman n'a belle n'a lati sakinga en haut banana elongiti awa pour ne pas na la tonde de mon bateau tia vidéo mais na souka ki na moti na mabele eti kote onyo so bo romo na vidéo na moza na Ariashu TV na Annabelle D de TV ndenge to tie to do sunga juste biso ba femme marié biso nyo to zaina ba erreur ba yaya to zaki na ba erreur o koti li bala sika ozoye ba te nini fo loba nini fo na sala donc to zo même mamaka na sentiment de to zaki na bandaka ba parents na biso. Ce qui est à I, au bête il peut mouninga I, ce qui est à Ben, la Ben peut maman à Ben, maman à Ben, t'as la papa salinga, mais papa zon singa boy. Et Zakara bazo aide biso ba maman, to yé ba kite. Na lo bate ke nga na lo ba ki li kamba papa teto na bengara ami morote to yaya morote to maman morote. To bengaka, to lo baka, o yese nga ki to lo bapo to kanisa ki, ba to to meme la bango, ba problème na biso, ba ropia biso solution. Alors que ça qui est contraire, bah tout le monde me met un problème, bah quand qui ne peut pas détruire mariage, na kize mututé, et ça na mariage tout au bengi mutoé, bici eli kamu muto na kote na mariage no quoi panza. Donc les lots aujourd'hui. Les lots mon père dit na partager na ma maman va tout si ça. Oui. Na lina lo banabi sonné to partager na pourquoi na les lots. Papa maman au jour l'andangai, na do pesa na so conseil moko ya souka. En tout cas. Toti ka kokoti sa ba intermédiaire na kati ya ba couple na biso. Toti ka kokoti sa ba troisième personnage na kati ya ba couple na biso. En tout cas problème ndoyi na ngwe za solution. Les kambunyo so za na solution. Soki tozotala na mukili, tozana nzete ya manga ya mbeli,
Tous les gens qui ont fait la bonne chose, ils ont fait la bonne chose. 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 Ce qui yo maman ozo mona ke papa mati makasi yo sala nini kita papa soko ozo mona pe maman mati makasi yo pe sala nini kita bobo sala nini bobenga li pasa ya problème oyo bino bo créer solution aya kota na kati ya foyer na bino maman yo koti na libala sika ozo la nanga oza femme mariée ou menon na mariage té une année 2 ans 3 ans c'est bien bon ko sala na ba mi. C'est bien bon, tu peux vivre dans la mobilité au sabato. Tu as toujours une posa à battre. Tu as l'habitude que tu ne sois pas à ma bé. Tu vivras dans la bateau à ma lame. Mais et l'autre, comment est-ce que tu as dit ça? Koko ti sakabatou na vie à couple na yo te. Koko ti sakabatou na vie à couple na yo te. Parce que solution ya couple na yo, eza kaka e pa na yo moko. Eza e pa na yo moko papa, eza e pa na yo moko mama. Ce qui vous a discuté pour na erreur. Moko kaka soka lobi te. Naza na posa ya kobi mananda kuna ngate. Naza na posa toza na kimele mobali nanga. Na otala karaboye. Yom to sa la ki erreur. Ate zeto ni. Eh oui papa nanzi. Mingam na sa ki erreur. Pardonne moi. Okomona we amata ki ikolo. Eza lo kwa mta sa ki ikolo. Nte to bende na lo kola. Bama mina se. Pou. Akwe imba la moko. Doka bukani mike mike. Pardonne na yo. Imilite na yo kosa la nini. Nde ko kiti sa mutu wana. Solution ezalaka toujours parce que li passa na ye oyo wana ba luka ke mutali boso komone ezalaka toujours problème. Donc to ko kende musika te ebele koti kate ba tuba gérer le couple papa maman zo landanga s'il vous plaît. Yo oyo bali mutu moko ta gérer le couple na yo. Mutu moko ta ko gérer le ndako na yo. Akote lo na katanda ko tu na yo. Pourquoi tu as un copo awa? Pourquoi tu as un luto awa? Pourquoi tu es simbite na oboye? Pourquoi tu es simbite? En tout cas, le roi est simbite. Non. Un peu de respect faut être. Maman, si tu as un camarade, tu as un respect. Tu as un respect. Maman, si papa, si tu as un camarade, tu as un respect. Tu as un respect. Respect, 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 entre mari et femme. Bon mais maïa ngo boso ya papa ya nabino mupaya ko kikotika ndaku na yete aya kaka mbala moko abandi neti kamarada papa oyena ndaku mama obandi ko tala ba defo mosa muninga obimisi ya mbala moko puna miso muninga eh mama oy munene salo sala regime parce que loko wana na communauté na biso eza mingi en tout cas papa soko sala ka ndenge wana tika eza manque ya respect total. Mobali tope kamada mobali azo respecter moi si ya muninga akoki jamais kota la defo ya nzota muninga pour que ne kobete la ta kamara ne mora police mais moto ya ndeni yo mo na tshere no ndaye munene yemse akonda ko otala ke na lisu nini ya 5h to ya 6h eza manque ya respect en tout cas respect za réciproque papa pesa kamaradi ya mosi na yo respect kamaradi ya mosi pesa respect na mobali ya kamaradi na yo. Et ça, c'est ce qui va se faire dans la vie. On déborde la limite. On traverse la vitesse. On commence à faire la réponse. On est insolente. Dans la vie, on a dit que c'est parce que Bayama qui est une gentillesse. C'est parce que Bapanza qui est une. Non. Maman, il y a une chose à la ferme. Il faut avoir la limite. Donc, il faut avoir la déborde de la vie. Il faut avoir un monopole dans la vie. Non. Et là, on a un classement qui est classement assez bon. Parce que yo classe qui est un peu plus. Mais il y a un lingo. Il y a un peu plus de temps. Muta kozali kamwana na considération et puis à commettre en haut en pratique mais soko eko lobela ye yango na ndenge moko agresser ye na ndenge moko oloba na ndenge moko neti o dénigrer to pe o minimiser ye wane kozala malamu te conseil na yo et kozala sans impact donc on a ngai na bakisa yango. Merci Nalini na lo na mutumoka zo finga mama na belle awa Gerison
Massaka. Non. Pardon, pardon, maman, j'ai un peu ces messages, mon corps. Jerison Massaka, finga Ariachou, comme d'habitude. Oyo, Azamoussali, Yanzambe. Azamoussali, Yanzambe, soki na yene na réseaux sociaux, eza pona ba couple, biso ba jeune marié, nenge toko ko maîtriser ba mariage na biso te. Ndenga ebe kinga na privé. A edenga na privé na ba conseil. Yango na ye na ye a EDP bande comme susu o baza na mariage to o baza na ba jeune marié basali na 20 ans 30 ans 50 ans de mariage et ba mo pe ba bénéficier na o yonga na zwaki donc banda ko finga nga banda lelo ti jour ye soko ya metika ko finga mo sala nzambe po motone so ba finga ka ete Jerison merci beaucoup OK to comme na so na suka pona bato la ceinture. Bata la ceinture dans éviter le roni na rolo banabino nazo ya mba appel nazo ya mba appel nazo ya mba appel mais na rolo baka ke botika te pardon bo continuer toujours ko benga même si nazo yo le note na rozwa yo lobby c'est bo vandi na bo yo ke na mama mawa mama na bela ko mo yo ke na na mawa voilà nga ifo mwa mi poisson ni linga bo moni mai na mel za citron a tiena miel a chauffer mai ya moto ya nga pienga na mel ko na voa na bande ko koka même pas ko loba. Pourquoi on a la thé et banane maneka ko solo la banane OK la mkati na OK ko lala donc bon les mbaté bato vergeture bino pendant na bino besoin bato vergeture na za na bino besoin ma casse mais na lobi boy bato nyoso o bana problème ya nduta bo benga nga na janvier eza musala moko eza na explication po o perdre nduta nyoso dans deux semaines. Donc, la limite, on a concentré, toi, les qui s'en a, nous, bah, fête. Toi, les qui s'en a, fête. Bah, ta vergeture, toi, les qui s'en a, fête. Et après, toi, qu'on travaille, on a, nous, ensemble. Même, bah, ta régime. Même, bah, ta régime, posé là. Bon, il faut, n'a expliqué, il faut, n'a, bah, nous, l'année, là, il faut, n'a, bah, nous, ben, à caillot. Pardon. Au salito, au salité. Oui, bah, ta vergeture, faut, n'a, l'année, là, rabine, on a, bah, tout, y a régime. Il y en a bibo zela na répondre nan bato déjà na enregistré qui na tina nan biloko po il faut ko coacher bato régime de 1 bato vergeture il faut rolander la bino de 2 po ki si wana ezo piquer mukie na kati ya vergeture po ka usamo bongo na boyke obimisi mbongo no sombi kisi et après ozo tchate po un fait piquer une fois né na moni mama mora benga ki et aria na ti ay ay esui. Aïe, et soir, on a nous autres, ceux qui écoutent l'infection. N'a la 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 aïe. Maman, la belle, la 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 aïe. To la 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 aïe. Ceux qui t'ont évité, t'ont évité que papa a relouka, bis au tenet, n'a boutouana. Même si ceux qui a relouka, n'a looking, n'a bimi, n'a qu'elle a bimi si aïe, wana. N'a bimi si n'a pas aussi, n'a y'a pas papa. Aïe, et soir, on a nous autres, ceux qui tient aïe, oyo qui suyo, ceux qui écoutent yo, n'a pas infection, pour ils a antibiotiques. Aïe, ils a antibiotiques. Ce qui écoute une infection et qu'on soit. Et le but est que ce soit essuyé au tiki pour essuyé. Maman Annabelle a dit si binonga la lia kajel à l'oe vera. Et ça a battu m'sou ba okantia loko la akmakosi. Mais on y est aza ki camarade, tout aza camarade, mouba linanga batu tout ba yé dit comment na lia rajel ou. Na lia kango na fongoli na zui gel yuana. Kande za bololo bon na lia kango. Mais pour na papa na sala randengeni na zui gel na mixé, na zui jus d'orange. Na tieli papa et dosé moi bololo mkebi mi bal bazar lokwa bana mikie mona eh bololo na komena te na tiara jus d'orange mais so ozane na mobali ali bumumu nene ne mama na bela expliquer wana ogotia mai bani balo bazar ali bumumu nene ezongi si zizi na kati wana ezaka juste oyo na mai o pesie amela et ozui o pakoli yango na pati oyo kobeta obana kobenda Robana ko pakola papa comme crème na ye ya zizi ndenge mawa pe biso ndenge to bano chaka na sexe donc merci to tiki bino na yesu nzamba batela bino et lobi na ko kuta na bata ba ceinture pona ba video me ba video ya vergeture na ebi ke non sala mona janvier pona libere na nu ba commande ona za na ngo allez nzamba pambo la bino na ba ka mon kie bo moni allez bisous.